Elikia na biso eza na Yesu. Alléluia. Gloire à toi Jésus. Elikia na biso eza kaka na Yesu. Oui, nuestra esperanza está en Cristo. Alléluia. Elikia na biso eza na yo Yesu. Yesu elikia na biso eza na yo. Alléluia. Alléluia. Elikia na biso eza epai na yo yaya. Gloire à toi Jésus. Alléluia. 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 Elikia na biso eza epai na yo. Alléluia. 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 Elikia na biso eza kaka na Yesu. Eza kaka na yo Yesu. Alléluia. Yo nde molobeli na biso. Gloire à toi Jésus. Alléluia. Yo nde makasi na biso yaya. Gloire à toi. Elikia na biso. Alléluia. Te invito a orar conmigo. Padre amado, gracias. Gracias una vez más. Un sábado, un domingo y una semana. Aquí estamos otra vez el domingo. Gracias por cuidarnos. Gracias por darnos ese aliento de vida. Y hoy estamos aquí para darte ese culto de adoración y de alabanza. Bendice cada persona que está a otro lado preparado para participar en ese culto de domingo. Gracias Señor Dios por esa comida espiritual que tú has preparado de antemano. Te presento a nuestros corazones, Señor. Prepara cada corazón como una buena tierra que recibirá la semilla y producirá más y más. Y a mí estoy como ese instrumento que te usará. Tu palabra dice, el que sabe separar el bueno y el malo será tu boca. Úsame como tu boca. Padre, gracias. Si alguien está en olvido, toca su corazón. Gracias por todo. En nombre de Jesús, como un solo pueblo, todos digamos, gracias Señor Jesús. Amén, pueblo de Dios. Que Dios te bendiga. Hoy, un domingo más, estamos delante del Señor. Seguimos en ese confinamiento hasta que el Señor lo permitirá. Porque no puede ocurrir nada sin el Señor sea el autor. La palabra lo dice así. Hermano, en Cristo es importante. Todo lo que vemos, el Señor está realmente, sabe lo que está pasando. Y un día que Él lo permitirá, vamos a salir en esa cueva, en ese confinamiento. Y que Dios te bendiga una vez más. Estamos aquí en ese culto de domingo. Bien, hermano en Cristo, hoy tengo una palabra de esperanza, una palabra que te puede alientar de esperanza, llenarte de esperanza. Y como siempre es un mensaje de esperanza. Yo no quiero venir a hablarte lo que realmente que te puede sentir mal, pero solo vengo aquí para fundirte
de esperanza, fundirte de ánimo, darte más esperanza. Bien, vamos a apuntar una vez más, vamos a apuntar Número capítulo 21, de versículo 4 a 9. Y después apuntaremos Juan capítulo 3, versículo 14 hasta 21. Aunque necesitaré más 14 a 15, pero apúntalo. Juan capítulo 3, versículo 14 hasta 21. Y el último versículo será Hebreo capítulo 12, de 1 a 2. Bien, voy a repetir. Número capítulo 21, versículo 4 hasta 9. Y Juan capítulo 3, versículo 14 hasta 21. Y Hebreo capítulo 12, de 1 a 2. Bien, como siempre estaremos aquí leyendo. Vamos a leer Hebreo. Vamos a leer Hebreo. Vamos a leer, perdón, vamos a leer Número. Vamos a leer Número para apuntar el tema que vamos a compartir hoy domingo. Bien. Número capítulo 21, versículo 4 a 9. Bien. Voy a leer. He dicho Número capítulo 21, versículo 4 a 9. Y así dice la palabra. Después partieron del monte de Hor, camino del mar Rojo, para rodear la tierra de Edom. Y se desanimó el pueblo por el camino. Y habló el pueblo contra Dios y contra Moisés. ¿Por qué nos hiciste subir de Egipto para que muramos en este desierto? Pues no hay pan ni agua y nuestra alma tiene fastidio de este pan tan liviano. Di conmigo, pues no hay pan ni agua y nuestra alma tiene fastidio de este pan tan liviano. Aleluya, aleluya, aleluya. Bien, versículo 6. Y Jehová envió entre el pueblo serpiente ardiente que mordía al pueblo y murió mucho pueblo de Israel. Versículo 7. Entonces el pueblo vino a Moisés y dijo: hemos pecado por haber hablado contra Jehová y contra ti. Ruega a Jehová que quite de nosotros esa serpiente. Y Moisés oró por el pueblo. Versículo 8. Y Jehová dijo a Moisés: haz una serpiente ardiente, ponla sobre una asta, y cualquier que fuera mordido y mirara a ella, vivirá. 9. Y Moisés hizo una serpiente de bronce y la puso sobre una asta, y cuando alguna serpiente mordía a algunos, miraba al serpiente de bronce y vivía. Versículo 8, voy a repetir. Y Jehová dijo a Moisés: hácete una serpiente ardiente y ponla sobre una asta, y cualquier que fuese mordido y mirará a ella y vivirá. Nzambe alobi na Moïse: sala nyoka na ngenga etia yango likolo na nzete oyo nyonso bakoswa ye akotala nyoka wana akozala na bomoi. Luba nanga akozala na bomoi. Amado en Cristo, el tema de esta mañana que vamos a desarrollar, apuntarlo: una mirada sanadora. Una mirada sanadora. Una mirada sanadora. Un regard guérisseur. Un regard guérisseur. Kotala oyo
ebikisaka. Yebsa ndeko, amen. Yebsa ndeko, tala pobika. Tala Yesu pobika. Tala Yesu pobika. Alléluia. Bien-aimé na ebité, soki otalela kanani. Alors lelo tozotalela bascientiste, tozotalela batu, tozotalela basala nzambe, tozotalela gouvernement, mais ngala ina tongwa lelo na biso ke tala Yesu po ete obika. Alléluia, pesanga amen, pesanga amen. Bien, una mirada sanadora. Hermano en Cristo, es importante esa mirada que puede sanar, que puede ayudarnos a cobrar la vida. Cuando hablamos de sanar, hablamos de reponerse, mejorar, aliviar, fortalecer, restablecer o regenerar. Hermano en Cristo, necesitamos la regeneración. Necesitamos a restablecernos con tanta situación difícil, de tanto veneno que tenemos en el cuerpo. Hermano en Cristo, en ese gran desierto necesitamos a recuperar, necesitamos realmente a ir adelante. Hermano en Cristo, estamos hablando de ese pueblo que salió de la tierra difícil, de la situación difícil, y debe andar y buscar la felicidad. Hermano en Cristo, el mundo también está en su curso, está avanzando. Hoy, 2020, estamos hablando de realmente del cambio, del avance, de la medicina, del avance, de la informática, del avance. Pero hoy, a casi 2 meses, el mundo está parado. Digo conmigo, el mundo está parado. Aleluya. Me encanta ese hombre de Dios que estuve mirando, que estaba predicando, diciendo, Dios ha puesto pausa en este mundo. ¿Y quién puede hacer que quitar esa pausa para hacer que avance la situación? Nadie. Ni yo, tampoco otro. Todos estamos ambulando, deambulando, está ir ahí para allá. Bien-aimé, no va pas mbula yo mto na tongwa lelo olingi koyoka message oyo oto intitulé kotala oyo ebikisaka. Bien-aimé, totalela bato minene metobika pete. Totalela pebele msuba minganga. Pwe bele oyo ba perdre ba âme na bango, ba vie na bango, batalela ki ba minganga, bakena imbango no bopito. Alors bien-aimé, nazolo banote ke hôpital eza mabe te. Mais na ingina expliquer yo kaka boy. Alléluia. Médecin aswaniaka, mais mutabikisaka eza nzambe, pesanga amen. Alléluia. El médico lo que hace es ayudar a una persona, pero el que cura realmente es Dios. Es Él que sana, es Él. Hay personas que pueden recibir una cura realmente fuerte. Los médicos de todo el mundo pueden estar ahí, pero la última palabra lo tiene Dios. Aleluya. Una mirada que sana o una mirada sanadora. Bien. El nombre de Jesús es un remedio para la humanidad. Solo basta a creer en ese nombre, todo veneno será eliminado. Aleluya. El nombre de Jesús es un remedio. Bien aimé nalobi, kombo ya Yesu ezali kisi oyo ekoiko bikisa mutu. Kombo ya Yesu. Bien aimé mukile ba Bible mna so ba pesi so kombo moko te otoko bika ana sama bele. Et dans Actes chapitre 4 verset 12, Bible lobia ba pesi so kombo moko te oyo ekoiko sunga biso kadi na mabele oyo bobele kombo na Yesu. Bien. Estamos a hablar de un mundo contaminado, de un mundo que está lleno de infección, un mundo que realmente yo no imaginaba un día andar y tapar la boca a la nariz. Alléluia. Bien aimé, nazoba na mokili o eza contaminé. Alors, chaque fois tozoloba que ba camion ba ngo diminuer ngo po ba éviter contamination, tozo débrouiller, c'est pour to débrouiller.
Alors bien aimé, vraie contamination, eza ba milingate, vraie contamination ya mukili oyo, eza nde mabe to lisumu. Loba nanga, eza nde mabe. Bien aimé, mabe bande ko contaminer mukili oyo, wuta tan Adam na Eve. Ti lelo zo ko contaminer. Ti lelo eza ko contaminer. Alors, Romain binabiso, esika oyo contamination etondi to lisumu etondi. Alobi ngolo nzambe etondi koleka. Aloba ngolo nzambe etondi koleka. Esika au péché, esa ko abonde, ngolo esa ko sir abonde. Pesa ngame. Alobi neme lelo na memelo grâce nzambe. Lelo na memelo ngolo. Na kata contamination auto zanango. Na marche auto zanango. Alors nde na biso mukili tozo wango te lelo tolobake biso bandimi to bimi tozo kende na kana. Tia yango ke mokili ezo tambula po kende ti na destinée na mokili ezo tambula mais na kata marche oyo bien aimé ito komi toza na kata désert oyo. Bible lobi na biso ete peuple oyo ebimaki na Égypte ezalaki kokende. Alors plus tango ezalaki kokende bakomaki na esika moko boye po tomeka comprendre dans malamu na ni tozali na verset 4. Nombre verset 4. Después partir en des montées. Alors so otangi 1 à 3 o comprendre que peuple bakenaki kobunda bapoli. Tango bapolaki basenge pa nzambe bayebi nzambe longisa biso so olongisi biso. Alors nzambe alongisaki bango na bino de 1 à 3. Tango apesi bango elonga wana epesi bango kiteti. Pesanga amen. À la partie verset 4, después, donc après victoire Rambazwaki, alors, Baki, del monte de Or, camino del mar roco para rodear la tierra, et donc il se desanimó el pueblo por el camino. Bien aimé, découragement. Bien aimé, tozo marché, toujours sur le longi, lobitango, au gouvernement qui est longi te, tozwaka toujours ngambo topesaka ngo nzambe. Et place de découragement biso ekotaka. Babi peuple est découragé na kati ya marche na bango. Alors lelo tozomona découragement ekoteli mokili mobimba. Mutu to azo vintuna ba question est-ce que nzamba azato azate. Verset 5. Y habló el pueblo contra Dios y contra Moisés. ¿Por qué nos hiciste subir de Egipto para que muramos en este desierto? Pues no hay pan ni agua, y nuestro alma tiene fastidio de este pan tan liviado. Babi, pourquoi bimisaki biso? O mema biso na kati sika o ma ezate biloko akoli ezate. Alors, biso tolembi komona lipa oyo ezangatina. Loba lipo ezangatina. Alléluia. Bien-aimé, message na biso eza ezokokende na oyo place oyo bandi peuple ezalaki désanimé. Alléluia. Alors, nako dévancer yo, comme nako expliquer yo des choses. Oyo ko banomona na mateya, soko tia mo kate otikali libanda mateya oyo. Tuzomona des symboles ezakat na message oyo banda na 4 tina 9. Vemos dos símbolos, dos tipos. Et lo podemos llamar, tenemos la unión de un símbolo doble. Bien aimé, tozana lisanga, il y a symbole double, il y a double symbole. Il y a un symbole mais il y a double. Landanga malam, pourtant bano lo ba mono bungi, bano yebate po, tant so bano utiliser sous ba mon oyote, ça typique, bano kende balamoko ko mélanger po na meka ko peso matéria bien. La bino bien. Na 4 message au de 4 à 9, tozomona union, il y a double symbole. Mais ça a un symbole moko. Et nous avons un eloko moko. Bien. Il y a un double type de salvation. Symbole bien type. Un double type de salvation. Double type de salvation. Type aliboso eza lipa, type mbale eza nyoka. Loba nanga, type aliboso eza ozolandanga pesanga amen. Type aliboso place na ototanga lipa. Type mibale nyoka. Kangisa ango eza
double symbole na symbole moko. Alléluia. Pesanga main bien, pesanga main bien. Alléluia. O banokama o lipa nioka. Alors, lipa na nioka ezolobela kaka mutu moko ezolobela Yesu. Symbole. Tomoni Jésus aza lipa, et tomoni Jésus aza nioka. Alléluia. Pesanga main bien. Ozolandanga. Yesu lipa, Yesu nioka. Mais ezolakisa kaka motu Yesu. Mais eza typique. Potoza na désert, potoza na marche. Alléluia. Pesanga main bien. Bien. Tenemos la union de un symbole double, au double type de salvation. Bien aimé, tant que la salvation, tant que le bico est même la biso pe malamoko santé. Bien aimé, mutu azana santé ta ko bikate. Alors on a biso que Jésus a yeli biso na tongwa lelo ko meka ko rappeler biso azali symbole, double symbole na kata marche na biso. Et surtout dans le temps où on se ça bien, double symbole, t'explique entre d'entrer pour que sinon tout te perdra. El pan, Bible verset 5, yokaki nzala na posa mai. Et niko loba loba. Alors balobi pourquoi même sur la désert, toyo ko kufa ne sikoyo, biloko ko liezate, bien aimé tant loba lipa na mai. Toujours la eloko moko, toujours la biloko kolia. Alléluia. Toujours la nécessité. Oyo kokunda so ma nécessité. Et toujours mona kaka lipa oyo ezanga tina. Alors yango toujours ba symbole eza lipa. Bien. Premier symbole pointé. Na ebi kolianga moi temps pour kana expliquer eloko mona pena te yo pete. El pan símbolo de Jesús bendecido como el pan del cielo que alimenta su pueblo. Alléluia, le bon lingala. Lipa eza symbole ya Yesu o ya pambolami. Lokola lipa uti likolo pona esilisa ba posa ya libota na epesanga amen. Alléluia. Olandinga bien. Jésus, premier symbole. Mais ça ka mo ezolo belaka Yesu. Jésus azali lipa ou bien lipa ezali symbole ya Yesu. Oyo apambolami. Tant Yesu apambolami ezape pona pambola bato. Bible lobi azalaki riche. Akomaki mobola po comme ça biso ba riche. Pesanga amen. Yango tobino lipa eza symbole ya Jésus-Christ oyo apambolami po yete aya kosilisa baposa bien lipa oti nikolo po silisa baposa ya bato. Bien. El pan símbolo de Jesús bendecido como el pan del cielo que alimenta de forma justo a su pueblo. Tanto ba su pueblo, tout le monde a nanu kaka Israël. Bien aimé, les lorsque li pesate, biso nyon tozala ba problème. Yango premier symbole. Alors, yo au mona ngona na Jean chapitre 6, verset 26 à 27. Nanu na teite bien aimé. Na bino premier symbole pour to kangisa onionso, pour moni lipa o moni na nyoka. Alors, na verset na Jean chapitre 26 verset 27 otanga kuna po yo ninga pe otanga te toyebi Yesu tango alesaki bato mapa tango akatisi ngambo bato balandi ye wana Jésus wana aza sous symbole te akomi réalité loba nanga amen kuna na désert tozomoni lipa oyo bato bamilimiraki baboyaki babi lipa oyo mabe lipa ezanga ntina so olingo tanga yango bien tanga yango na Nombre 11 verset 6. Nombre 11 verset 6. On va y 4 tina 6. Alors, quoi qu'il y ait dans Nombre 21, mais comme on a dit que nous avons bien ici, pour nous avons alimenté. Alors, nous avons expliqué lipa oyo et utagi lola po et ya ko sunga batu. Ezaki li pamboli. Donc Jésus azaki vraiment li pamboli. Symbole ya Yesu oyo ya bénédiction pour le peuple naïe. Bien, dans Jean chapitre 6 verset 26 à 27. Yesu alobi boy. Non me buscas. Yo otanga bien ngala kati kaka. Pour ver, non me busca pour ver senale au milagro, sinon pour comer el pan y saciarte. Boso lukanga te pour moni miracle na oto multiplier mapa, mais boso lukanga pour bolier botondi. Albi na 27 albi busca el pan que permanece que
da Jesus. Babil boluka lipa oyo eumelaka oyo Yesu azopesa. Boluka bileite, bien boluka bileite oyo ebebaka. Lobananga amen. Na pesi au Jean chapitre 6 verset 26 na 27. Au moins symbole on a dans l'Ancien Testament. Au moins que nazo na Nouveau Testament. Mais nazo yebiso Ancien Testament et ça différent na nouveau. Kunande symbole. Lipa. Alors, bien aimé, dans le verset 5, ba minimiser lipa oyo apesa ki bango po ebikisa bango. Alléluia bien. Deuxième symbole pour nazonga na mateya nanga. Premier symbole okangi, tuna muningo kangi, tuna enan, eza nini? Jésus eza lipa oyo ti likolo, eza symbole ya lipa oyo ti likolo. Jésus apambola mepo, apambola biso asisa baposa na biso. Deuxième symbole, quoi que ça ka moko. La serpiente de bronze, symbole de Jésus maldecido. Alléluia. Tu le vis déjà, lipa, Jésus, oaza bénédiction, et serpent, et ça Jésus, oaza malédiction. Pesa la main, malamu. Pesa la main, tant que tu n'as les caméras, on se perd. Ozokanga, lipa, et ça lipamboli, Yesu lipamboli, et nyoka, et ça Yesu, oaza maudit. Bien. La serpiente, symbole de Jesús maldecido, que se convirtió en pecado por la humanidad y fue colgado en el árbol. Alléluia. Na Bible. Yesu, serpent azali symbole ya Yesu, oyo azali maudit, pe amikomisaki lisumu pona mokili, bazwaki batie na nzete, pesa ngamen. Nous étions dans nos croix. Vous comprenez? On a Jésus, on a Jésus dans la pharmacie, pardon, serpent dans la pharmacie, serpent. Jésus a serpent de bronze. On a Niokanangenga ezande Yesu. Alléluia. Pesanga malamu. Alors, na limite on a besoin des symboles nazo nakokangisa mona moko pour avancer. Au moins on va faire son enseignement, batia en place moko. Lipamboli, Jésus lipamboli comme lipa. Et Jésus, malédiction comme nyoka. Ozolandanga bien? Bien. Nasi na lobino bien. Il y a deuxième. So lingo mona oki na Galates chapitre 3, verset 13 à 14. Babi maudit celui qui sera pendu au bois. Alors Jésus, batiaki na kulusu, ezaki lokola malédiction. Akomaki lisumu pona nga yebisa ndeko. Yesu akomaki lisumu pona yo. Yo po yebisa ndeko. Akomaki pe lisumu pona yo. Akomaki pe pona nga. Bien, tout le monde dit tous les deux symboles où na kati ya désert ngo ba mukili. Alors bien aimé, na kati ya des symboles au monde de na lié 30 minutes pour na koloba no kaka. Na habité bien. Tozo bandi. Na bandi tout na question. Pour que le monde est contaminado? Pour na di mukili est contaminé. Na zongisi réponse pour menospreciar el pan de cada dia. Bien amen. Bien aimé, mukili eza la malédiction, eza la contamination. Nazo tano nazo ba mukili, ngazo ba pe na biso batozana no, tato za bandimi. Leo to mona pe bandimi mosusu, basaka bandimi ya normal. Te, baka bandimi moko ba profiter na ki mondimi na makambo eza na top. Alors bien aimé, na bina yo, pourquoi mukili eza contaminé? Et tozo mona ba nyoka bazo swa batu, nyoka soka sui mutu contamination. Contaminé. Pourquoi contamination? Pour menospreciar, despreciar el pan de cada dia. Alors, comme mépriser lipa ya mukolo na mukolo. Bien. Na Matthieu 6, verset 11. Bah bien, pan de todo, pan de cada dia. So otanga, yo otanga mukuna. Danos el pan de cada dia. Bien aimé, priez tout ça à notre Père Christ aussi, tout ça à volonté, ne salama maka, mais lipa ya mukolo na mukolo. Yep ça ne lipa mukolo na mukolo. Bien aimé, lipa mukolo na mukolo, et ça va lipa te. Bible obi Satan, a gagné que soit Jésus ou peut être gêné, après ça qui est libanga comme ça on lipa. Alors Jésus a dit non. Muta revivre quand na lipa te, pesanga mais revivre na o nous ezobima na muno kwa Nzambe. Bien aimé, mutu moko tatanga na zolo banoa, même toza confiné na kata bandako. Toza na posa ya lipa ya mukolo na mukolo tuna ndeko. Lobelo ya gini.
ancien colonel lobi oliaki nini nayebi oza moto ape salade oliaki nini papa eli oliaki nini lobi mama Esther papa Kennedy oliaki nini alleluya alleluya mama Claudine oliaki nini lobi emedo oliaki nini lelo akolia nini emedo lipa ya yebisa emedo lipa mokolo na mokolo mama Claudine yebisa lipa ya mokolo na mokolo Jésus aza lipa ya mokolo bien aimé bao tolalaki na bango bamusu balamuki te po ntango mpe balamuki te baza su na posa kolia lipa te basi bakufi me biso bato olamukaki moto akolinga mela ti moto akolinga lia mili Jésus aza pain du jour alleluya bino bolobaka pain du soir me ngai bino pain du jour ya mokolo bien aimé loba Yesu aza kanga journée alleluya Yesu aza lipa na biso ya mokolo na mokolo alors ba négliger alors ya mona bino premier le on a non el desprecio humano hacia su creador bien aimé mukili ezo mépriser créateur nango alléluia babia mpunda kutu ayebi kolo na yango Israël abosani kolo na ye tant toujours ba Israël toujours ba biso nyonso olelo tozo comprendre que nzambe moko azalaka bien el desprecio humanos hacia su creador el mundo desprecia la provision céleste para su provision temporale alléluia et Jésus na Jean chapitre 6 Jésus a bazaki na désert sika mobilo wa kolia ezate alors Jésus a multiplié mapa bato balie etango akasangi ngambo mosusu bango nyonso balandi alors so yebi to bano tango banomona kaka Yesu aza insolent te Yesu azolinga apesa bango message abi o bozo landanga po bolie lipa botondi alléluia bien aimé atanga nazoloba no oyo soki na lie te loba naza na gêne mais gêne na opeza prolonger te fona lukana kita tolobaka tokezaki na gêne tokokita alors tolukaka tolia chaque jour oyo tozomona tomoni toza confiné mais bapermettre biso tokendaka bamagasin tosomba biloko po bilei ya mokolo na mokolo mais le véritable bilei bien aimé eza bilei te oyo bato bazolia alors peuple oyo ezalaki toujours na posa ya kokitisa napesaki yo Nombre chapitre 11 Nombre chapitre 11 na verset 6 bon na bania on a 4 Nombre verset 4 mais na lingi na betlo 6 pour na ibsa négligence yo tozo négliger Jésus-Christ kozwa Jésus ka li paté Jean yo to yebso déjà que bolie botondi zola na po bolie botondi alors verset 27 na Jean 6 alobi abia bolingande bozwa lipa oyo to bilei oyo eumelaka oyo nga Yesu na kopesa yo kotanga na Bible na yo bien aimé lipa oyo bazopesa on a désert ezalaki type ya Christ bien à partir du verset 4 na lobino Nombre 11 verset 4 na tina 6 la reine étrangère que se mesclo con ellos trouve un vivo deseo balbia ba mipaya o basangana kina bango étrangère lingolo ba ramasser alléluia bien aimé peuple bimi mais na kata peko bima peuple ba ramasser pe ba kotaki ba yango bazobia ba mipaya bango bayokaki posa bien aimé mutu ya mupaya tangu yozo yoka posa tangu so bilea molimo yazo yoka toujours posa bilea musuni pesa ngame peuple o babimaki na bango bayoki nzala ba étranger bango mutu babandaki koyoka nzala pesa ngame bien alors bien aimé tuna ndeko oza ramasi toza vraiment bimaki pena pokene oke na mboke laka bien aimé mutu nyonso abotamaka po akende na destiné elelo tozomona mutu po nango etango osilanga mutu po alingi kokende na destiné te abandi koboma bato kosakrifie bato asisa bato apesa bango na place na ye bien aimé destiné na biso eza ya nzambe yo kopesa mutu te alors atomoni peuple moko elandaki bayebi mission te bakomi na nzela babandi koyoka posa dessin oyo balobi toyebi so tobondi todéveloppe posa tokolala wana bien verset 4
iloziro tomoni première partie bamipaya babandi koyoka nzala iloziro de Israël tambien bolbiera ayora olandinga bien aimé yo muto tomona ministère no tokende liboso te ekendaka te mpo olingi okende te oza na doute lesa nde wana doute otambulaka na ramase bien aimé ramse soso otambula na ye ye kabandaka toujours kopesa baida mabe naoki posa nzala babi el pueblo tambien bien aimé mbala moko bango mpe loziro de Israël tambien volver a yoran idien qui nos diera comer carne bani kokanisa biloko ya kolia. Alors bien aimé verset 5 elobi nos acordamos del pescado que comían en Egipto, de balde, de los pepinos, de los melones, los pueros, la cebolla y los ojos. Si se lo vi y ahora nuestra alma se seca, pues nada sino ese maná ve nuestros ojos. Bien aimé va mépriser bile yerutina lola. Va mépriser bile yerutina lola. Bien aimé yom tozo mépriser ya omonike ata pona comme na serpent zo swa batu. Faut to banira verset 5 na ibiso double symbole les en kati ya enseignement. Pour nous enseigner, on a prêché, on a enseigné. Alors, mépriser. Bien aimé, yango moni est ça vraiment important. Alors, na psaume 78. Bien aimé, psaume 78, tu dis que les dimanche, on a l'adoration, tu as toujours na matéya. Alors, linga, au profiter nango. Yo pe mtozo landa nonga te ofandi na yo. Alors, sima. Tango oyeba ba symbole te oyokaka lipa kingandi okanisi tozolobela makambo ya lipa te tozolobela Jésus so tolobi nyoka tozolobela mpe Yesu 78 po tomeka kotala nde mokili ezoméprise. Alors verset 23-24 na verset 40 mais fona tanga liboso 40 mpona meka koexplike ona bino psaume 78 verset 23 à 24 au sauter na 40. Maintenant, pour na opérer compréhension, faut na banda na 40. Au pointé, psaume 78, verset 23-24, au sauter 40. 40 est le Bible. Quantas vezes se rebelaram contra elle en el desierto, lo ignoraram en el olmo. Combien de fois se rebella qui bien aimé rébellion. Tout le monde na nombre 21, tout le monde a rébellion. Alléluia. Participer dans notre temps, tout le monde a rébellion. Rébellion, bien aimé, rébellion nous kotomboka contre Nzambe. Tant otomboki contre Nzambe, au PC valeur na yete. Lipa ou ekitaki pour etsili sabiso ba pour ça bien aimé. Tout ça la bénédiction. Relier sa bénédiction. Bien aimé, et ça na batu bazo liate bazana banzala. Mais yo muto ozui moi lipa, ozui moi eloko pambwa mi mozo critiquer Nzambe. Okoma pe na poto, ki poto koma critique na critique. Okoma na kisangala, yebisa ndeko kisangala. Ya kobomba ka bambongo. Tuna ndeko mbongo zo bombo kolela ngo wapi. Alléluia, soki nyoka suyo, microbe koto kufit. Olela ngo wapi. Ya oto moni boso lipa sima to moni nyoka. Pesa nga mère malamu. Alors, verset 23 na 24 pour comprendre combien de fois Nzambe atombokaki. 23 lobi. Okoba na na 22. Na bandika na 23 pour na peso verset. Sin embargo mando las nubes de arriba y abrió las puertas del cielo. Bien aimé Nzambe afungulaki alongolaki matindeki mapata afungulaki ba porte ya lola. 24 et hizo llover sobre ellos maná para que comiese. Y le dio trigo de los cielos. Babenyango trigo lingo ba farine, lingo ba lipa ya lola. Loba nga lipa ya lola. Alléluia. Après ça, il va avoir lipa ya lola. Ya on a expliqué yo. Lipa ya lola la bénédiction ya mukolo na mukolo to sambela galelo. Après bango lipa mais bango ba zo ko dégrader lipa wana. Moto lobi el desprecio humano hacia su creador. Bien aimé, lelo mukili eza ko mépriser. Zo mépriser Nzambe, première position ezaka bango. Ba osa ba plan na bango, ba osa makamu na bango, mais Nzambe azate na kata ba plan na bango. Alors, eza vraiment mawa. Eza vraiment mawa, il y a ko sakanate.
Bien. Bisolobi, l'enfado divino y la discipline en correction à la humanidade. Tolobi, kanda ya nzambe na correction ya bato. Tokomi sikona numéro 21 verset 26. Nasina développé au premier point. Alors, Bible lobi, ba lobi lipa oyo, to ba eko lia lipa oyo, ezanga tina. Ezanga tina to baye. Toke na nombre. Nombre 21. Alors, tolobi yo kaliboso mépris ya mokili o del desprezo humano hacia su creador. Et verset 6 na ekoloba, el enfado divino y la correction à la humanidade. Bien-aimé, tangu tozo kopesa valeur te na bilei oyo yeza Yesu Masiya oyo bapesi biso ya peine du jour. Nzambe asepeli te. Et toke na verset 6. Tangu baotoloba na verset 5 nous sommes almatienne fastidio de este pan tan libioso. Verset 6. Y Jehová envió entre el pueblo serpiente ardiente. Otuna me Yesu nzambe atinda suba nyoka ndeni. Sina oto yebiso déjà que image à Jésus eza image oyo egoya bobikisa. Alors envió volonté permissive en nzambe lubana amen. Bien-aimé, tango yo bimi na volonté nzambe. Matthieu chapitre 7 totanga rango. Et Bible lobi bato bele ba koya epai na nga. Ba koloba nzambe tosalaki miracle te pona yo. Nga naza kokende église te pona yo. Nga nayembelaki nzambe te. Nga kando naza koteya te. Nga Paul, nga Eli, nga Corneille, nga boy na boy. Nga mama Odette nazalaki te diaconesse. Bible koloba boy. Bolongwa pembeni na nga. Alléluia. Bien-aimé, souci nzambe eza vraiment to sala oyo ya lingi. Alors, tant to bimaka na volonté na ye, to sala volonté na biso. Abia bokende na yebi bino te. Mais muta yebi ka net na zote ya bono zote ya po bato babika. Mais so na zote ya mo pona nga pona ki posa na nga jour asuka na robeta mutu. Alors yango tozo lobela verset 6, Jehová envió entre el pueblo serpiente ardiente que mordía al pueblo y murió mucho pueblo de Israël. Yango tolobi enfado divino. Y correction à la humanidade. Bien-aimé, Bible lobi nani yango corrigeaka bana neto ya boti. Bien-aimé to mona lelo mutu aboti po aboti kale msude bana azo batela bango neti or. Place à corriger bango, azo corriger bango te. Yazo kene na gauche mwana okene sens mususu. Or ba kene direction moko. Bien-aimé ça difficile. Mutu azo kende koto bien-aimé même liloba oyo. Lelo tozomona ba discussion ba point doctrinal. Mutu akende akoto oyo po bango basalaka bo balataka pantalon te. Yazo kanisa ke po azo lata pantalon te akokota na lola. Tuna ye pantalon na lola balataka pantalon. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, totika na makambo wana eko troubler yo. Ozo avancer te po olingi kotala bato. Bien-aimé, souci ya nzambe ezande o avancer na koyeba nzambe, na koyeba volonté ya nzambe. Bien, Bible lobi nzamba siliki toza na un Dieu aza lent en colère mais riche en beauté. Po nzamba koma ti na niveau ya monaki ke bozolela nzala atinda bino lipa bolingi lipa te. Bozolela lipa bozo minimiser lipa. Bien-aimé, yo mozo minimiser lipa po basali yango na four mo ya maboko. Ote biso toliaka pain victoire. Nyonso eza kaka lipa, loba nyonso eza lipa. C'est vraiment important, Mme. Alors, Bible a discipliné peuple naïe. La disciplina o corrección de Dios para el pueblo o el mundo llega en la forma de serpiente ardiente. El veneno de esa serpiente no tiene antídoto, lo que está causando fiebre aguda o dolor. Bien aimé, tout la veine à serpent wana. Il est tout mon maladie o tozango. Et ça le la veine bien aimé. O ba bazo lukela, tant tout l'antidote, tout le remède, tout le kisi. Bien aimé,
kisi vaccin nango eza difficile. Alléluia. Le vrai vaccin, c'est Jésus-Christ. Bien aimé, vaccin malungé ça Yesu, vaccin ça, ils appellent un virus. Vaccin, ils appellent un virus. Oui, bah ko injectaka pour lutter contre le virus. Bien aimé, nous allons permettre ba nyoka soit bango. Hein? Alors tozolo soto bi deux types de nyoka. Des nyoka moko aza na venin moko ebomaka. Alléluia, pesa ngame malamu. Et nyoka mususu aza na venin to virus oyo ebikisa. Loba na virus oyo ebikisaka. Pesa ngame bien, pesa ngata alléluia. Bien aimé, lelo tozaka tozongi na jardin d'Éden. Nzambe azo protéger Adam na Ève. Apesi bango ba piste comment bako tomber maladie te. Atie bango ba virus. Atie bango ba antidoto virus. Que bien aimé, virus ezalaki omoni eloko soko simbi yango ba oza contaminé. O soko simbi yango ça va, mais o ko simba yango te. Alléluia. Mais lelo mona mutu a profiter de ko no simba eloko fa simba te. Pourquoi tu as bandako tout nandeko? Pourquoi tu bombami? Pourquoi tu as confiné? Pour te éviter contact na mon pépé na makambo ya mabe. Alors bien aimé, mais pourquoi s'exposer na makambo ya mabe? Pourquoi critiquer Yesu? Pourquoi critiquer Vinzamba pesi yo? Yo critiquer Vinzamba pesi yo, ozomona nzaza te, nzamba azali. Batu nyonso bakufa nasi soki olandaka bango ba oyebso nzamba azali. Bible yo na soboy. Ezaki na riche, ezaki pe na pauvre. Alors pauvre Lazare, Lazare riche papier comboté, et pauvre Lazare vivre, Lazare dépendre na biloko riche Lazare tika. Tant bakufa kia, moko kie na Saint Abraham et moko bakundi. Alors riche ameko a comprendre, mais pourquoi on a sa place à mabe? Hein? Ma ezati ma mutu passe à bio père Abraham, tindelanga Lazare ko yedenga. Babi non séparation ezali. Bien aimé, lelo tant on a tourmenté, qu'on a tourmenté, et ça a été car on envié moutou, et ça convié moutouté. Pour yo yebi qui richesse n'a pas soit soit comme moi puis. Tant sous richesse bien aimé, richesse le comment il faut au salaire contraire, ya makambo nzamba sala. Yango ko négliger lipa, lo ba yango ça ko négliger lipa. Bien aimé, balobi ke moutou fa lia biloko. Tant alie biloko e baluki na kata libumu akeko deposa ngona nzongo inene soki pe zongo ikena ebite nde baloba. Akeko tika ngona esika to tika biloko to liaka. Alléluia. Mais siko mutu moko aye abina yo pozo abumengo. Yo bana kono lia biloko oyo. Alléluia. Pesa ngame malamu. Mais ça mona normal. Au moins mutu abimi cravate kamia malamu. Mais aliaka akino mela ba gobele ya zongo inene. O zongo eke. Pesanga mère malamu. Alors, yebsa ndeko, yom to sa maramu contraire. Ezaneti, ozo mépriser. Ozo mépriser, oh va pesi biso Jésus-Christ yende li pamboli, na biso Jésus-Christ. Aza lipa ou bénédiction, symbole la bénédiction pour na biso batou. Alors bien aimé, to moni comment Nzambe a discipliné bango, ba nyoka et komi ko soit bango. Alors ça qui est vraiment important. Alors, dans le verset 7, tout ça dans le nombre, dans le verset 6, dans le enfado divino et correction à la humanité. Bien aimé, yom tuoyo, tant sous les lots, aux correction, to kanda nzambe ezali kolo na yo. Kanda nzambe ezali kolo no, aux ba venin. Alors, non seulement batutu basu malade bakufi. Tout ça là awa. Autant de morts, autant de sauvés et autant de morts et autant de sauvés. Alors, au bazo kufa baza, au bazo bika baza, na o nyoso bazu maladie. Alors, tam su yosa parmi bato bazu maladie, bazu ki maladie no biki. Ce qu'on après ko bika na yo, on se comporter neni. On continue à toujours mépriser li pawana, tout ko mépriser Yesu. Comment on est gardé, tu vas s'embêter bien aimé mon qui est ensemble. Alors, on s'embête les arts à volonté, yo moni Hollanda. Et tant que tu s'embêtes, tu continues l'occultisme. Tant que tu continues l'occultisme, tu penses que yo foliaka, bilo comme abe, o yo bimi derrière un autre abattu en oliaka. On y a bien aimé, on y a lia biloko oyo pasanzi déjà.
babengaki ngulu na parole de Dieu. Pesanga amen. Bien aimé, ngulu basukuli azongi na potopoto. Alléluia. Ombwa asanzi azongi kolia biloko ne wasanzaki. Non, bien aimé, o se bimi na yo se bimi. Alors, mutu aye kokosa yo te. Tant mutu aye kokosa yo, aye kochoka vene. Vene wana tango tia yo ngo eko tourmenter yo so mengo na liwa. Alors les tozomona ba mort vivant bazo tambula na ba vene na bango ya serpent. Mais et pourtant opportunité peut s'améliorer lelo. Nezo yebisa yo la mirada sanadora. Et kotala oyebi kisaka. Alors bien aimé, et ça vraiment important bien. Verset 7, verset 7a. Bible oui. Entonces el pueblo vino a Moisés y dijo, hemos pecado por haber hablado contra Jehová y contra ti. Ruega a Jehová que quite de nosotros esta serpiente. Bien, atolobi arrepentimiento humano. Alléluia. Bien aimé, repentance. Repentance. Tangu yozo mona bien aimé. Okoma weno kolia na fulu. Okoma weno komela ba gobele. Ya biloko yo liaki. Bien aimé. Ezane tozana veye sande kozali ana vene. Tangu yozo mona ko vene zakate ozana maladi o te vene za déjà ozo sa makambo contraire. Tangu yozo mona bien aimé. Esika obala mwasi ya kitoko aza mama bana no aza la fitire mama bana no yo lingo olingisu mwasi to komo olinga muninga mubali ozana vene. Etangu yo mwasi olingi muninga no mwasi okomi na vene. Yepsa ndeko tuna ndeko ozana vene. Okomo sa makambo contraire. Bien aimé, Bible lobia, tant ba sentir yango ba ye cette analbagino. Entonces el pueblo vino a Moisés y dijo, hemos pecado por haber hablado contra Jehová y contra ti. Ruega a Jehová que quite de nosotros esta serpiente venenosa. Bien aimé, repentance est important là-bas. Repentance c'est ça qu'on change la vie. Tu vois qu'il y a un rétrocéder. Qu'on change les cannes ici. Tant on dit que comment on mène vie contraire à vie normale. Bien aimé, on attend qu'on change. Na yo ebisa yo, yo mtozana vene. Yo mtu déjà vene et c'est changer yo nzela. Et changer yo comportement. Vene comment on s'aille sur makambo contraire. Oza ya omikom saleki, olinga oza place baleki baza. Makambo za osala lobby yango ka osala katile loza na vene, tout nande oza na vene. Mais so komi na vene lo ka mutu yo ko sala ko bongwana. Pesanga men. Repentance. Et ça m'a l'air bien aimé. Na ebite yo malobone ozo yo ka so ozo na kilo, et ça important ko changer à vie. Bien, na verset 7 karawana et Bible lobi na suka. Y Moïse oró pour el pueblo. Alléluia. Tokoloba intervention ou médiation, intercession ecclésiastique. Tokoloba na bino liboso intervention. Yango moka médiation ou intercession. Intercession ni ba ko bonde la pona. Nabi ecclésiastica ou de la iglesia. Bien aimé, Bible dit Moïse oró pour el pueblo. Bien aimé, autoloba église. Toloba biso bato to comprendre ya makambo. Biso bato déjà to comprenant. Bien aimé tozaki na vene selon Bible. Biso tout vene ya dan tozaki na. Bible lobi tant tozobotama na semence ya dan. O eza semence moko pécheresse. Yango vene, on a zobanana tongwa lelo. Alors, un jour, tu comprenais qu'il yango, et ba para ba cliquer qui biso non, o to zaki na ba para ba kinda ka église, atwa biso zongo ba to zongo kindete, mais to zo mona mo pe to tiki, mais moko to likambo ba ebisa biso non, le photo ndima Jésus comme Seigneur et Sauveur. Alors, et to koma le bandimi. Alors, ko koma mondimi ezate ke, o ko mondimi ko mi ko critiquer bato. Alléluia. Ah, la Bible m'a sauté que Moïse a dit pourquoi vous critiquez nga? Pourquoi vous critiquez Nzambe? Bon, on va dire que suivi nous besoin pas nanga. Alléluia. Moïse tant ba yebise que to sali mabe Bible lobi Moïse oro. Alléluia. Bien aimé Moïse karaturo ba yo mosambeli, yo mondimi, yo mosali na Nzambe. Et Satan tout ça l'intervention, tout ça l'intercession. Quand tout ça on garde pour tout ça, tout ça on fait mal monter maman. Tout ça là yango bien aimé pour
to aider bato bakoka ko changer regard na bango. Tanto ba repentance eza mutu aza kokende na sens oyo etango amoni makambo eza malamu te abeti demi-tour conversion. Alléluia. A se repentir aboyi makambo aza kosala e po esalama bien aimé biso foto continuer kobondela mpona bango. Bible lobi Moïse asambeli epai ya Nzambe, asambeli epai ya Nzambe na 7b, asambeli bien aimé. Tuna ndeko ozosala nini mpona ntango ya COVID-19? Ozosala nini? Ozokotika mpo bato bazobondela mpo ozobonda. Bien aimé, prière fe utala motema. Bien aimé, prière elobi kaka te Moïse akotaki na Kana te mpo améprisaki peuple, améprisaki Nzambe, alingaki mpo peuple emona ye ke ye aleki bato nyonso, ekutaki ye Kana. Alors bien aimé, yo mpe kokute yo mpo susi ya Nzambe eza peuple oyo biso tozwi l'émission. Alors lelo biso tokomona mission ezaka des personnes te, biso tout oza na kati ya mission évangélique ya réconciliation. Alors biso bato ya mission évangélique ya réconciliation tokoma kokotaki ennemi na kati ya mokili, tokoma kopona bilongi opiri biso te. Bien aimé tozosala nini? Alors bien aimé, eza intercession eza epesameli biso comme église. Yango na intitilango intervention ecclésiastique, qui est de la iglesia, ou médiation ecclésiastique, ou intercession ecclésiastique. Ecclésiastique est baka église. Église est baka biso bato Yesu abengaki o tolandaki Yesu. Alors bien aimé, assemblée. Pas ya Nzambe. Bien. Alors, au 5e point, on a été sur le point, on a pointé à quitter, mais alors, point à biso dernier point. Bible on verset 8. Après ressemble là. Bien aimé, résulté zalaka, il y a le sang, le bas résulté zalaka. Babi, y Jehová dijo a Moisés, hace una serpiente ardiente y ponla sobre una asta, y cualquiera que fuera mordido y mirará a ella, vivirá. Babi, Nzambe si Moïse sala nyoka nangenga tia yango na nzete oyo nyonso bakoswaye esoka atali yango akovivre. Alléluia. La mirada sanadora. Bien aimé, yo na tongwa lelo. Alors Moïse azwaki instruction bien o na pointango boy. Instruction divine para remédier la situation. Alléluia. La instruction divine para remédier la situation. Bien aimé, Moïse a vu instruction. Bien aimé, les gens qui ont été instruits, Moïse a sala yango pour sala. Moïse a une information. Alléluia. Au cas où informer batouté, sauf que aux a informé. Bien aimé, bah soit information. Alléluia, tout le journaliste. Bah soit information. Bah traiter yango. Si ma oko diviser, oko diffuser yango, c'est le journaliste. Qu'on soit information, qu'on traite yango, si ma oko diviser yango, oko diffuser yango. Alléluia. Bien aimé, tout le monde a dit Moïse a zui, tant on s'est nakati intercession, n'est toujours à information. Alléluia. Que au sambeli au lingini, bon ça va, bah nous peut instruction. Bah peut instruction n'est tout le bawana. Instruction divine para remédier la situation. Bien aimé, nakata retraite oyo. Nabi ozo ba instruction pour to changer site. Mais tant to kobima ozongelika ndemo zalaka. Ozo tala baninga basala, ote bango, bien aimé bango te. Komona mutu te po consacration za malamu. Mais tant ozo yona ba consacrer yote. Déjà nzamba consacrer o. Jérémie ba consacrer bien na libumu. Alors ko minimiser te po mutu ba consacrer ye. So yi azo sala la kombo za na ngote, faute za ye Bible ro ba mambo ebele. Bible ro bia. Ba potre ba monaki ke musale komaki malamu na ba no Acte chapitre 6 et komaki na discussion entre bandimi ya koto na bandimi ya koto oyo. Alors, ba potre ba ki biso to tika na liloba et to instituer ba diacre. Oyo ba ko simba makambo etali ba mesa ba service nyonso. Yango to ba diacre ngol ba service. Et biso to tika na koto mais lelo mona mutu azui charge moko boy na charge ni azui azo sala lela yango te alinde kombo. Alors bien aimé,
Na kati ya badiakre wana otomona ya liboso tomona Philippe, tozomona Nicodème nasi Nicolas, tozomona Philippe tozomona bien aimé, tozomona Philippe soto binoka Philippe tozomona na Etienne. To peso de komboana. Tala Philippe azalaki diacre na Jérusalem et akomaki évangéliste na Samarie. Bien aimé côté les matés fonctionner. Ko fonctionner ne peut fonctionner pour na bien musala. Alors, quand on te charge ba pesio o zongi saka yango zotala nokaka. Bien aimé tozana confination mais to fonctionner. Tozi la gatiti ta onto zonga. Bien aimé diacre ozosani, diaconesse ozosani. Hein? N'a pas de confinement, on contrôler soin l'église. Non. Bien aimé, alléluia. Et c'est important qu'on soit instruction, information, soit informé, ou traiter information. Si on diffuse alors, bien aimé, la personne qui piste. Instruction divine para remédier la situation. Il y a un autre chose, il y a c'était une serpiente de bronze. Liboso fo sala yango bien aimé. Ko sala loko, elingo bagate, ko sala fo otia mayele na yo. Alléluia. Exemple wa yebisi moto, kende lamba semoule. Po lamba semoule fo yeba batiaka mai toki. Soki toki wa no tia semoule, pe ozota pe ba mesure. O bien aimé, nazo yebso Moïse sala ki, pesa ngame. Ba ne sala. Bien aimé, Moïse a l'autorisation ya ko sala. Serpent. Serpent, image, il y a serpent. Toujours pas image. Tant qu'on a symbole, j'ai dit ça symbole dans l'Ancien Testament, il y a lipa, où il y a lipamboli, et j'ai dit ça symbole, il y a nyoka, où il y a malédiction. Il y a un assis dans le bas qui n'a pas de zone à connaître. Alors, symbole, il y a regardé de l'eau au moro boyo sala. Nous avons appelé ça mon forme. Première chose, c'était fort, qu'il y ait sala bien aimé. Il y a le soir, il y a salé l'eau, il y a sala en côté. Zoa charge ya basala yozo zo angote. Zoa soin ya boye, ozo bien aimé, veva sera ya sarepta. A comprendre que le côté tiba jije ke na Eli. Pour mission continuer, il faut veva na intervenir. Alors, tant so kanzango li sapo. Bible bi Jésus t'a envoyé. Albia, ezaki na ba veve belé kat na Israël. Mais batinda ki Eli et pas ya veve bien aimé nzamba appelle ça code. Lero yo babengi na musala o yo zo mépriser yango. Yo zo mona ngo ezana ngo kaka musala te bien aimé. So musala ekufi ozana mutuna yo. So basala nzambe ba fatigué ozana mutuna yo. Otuna ka soin na bango, o contrôler bango. Alléluia. Et bien aimé, tozana ba confinement mais tozo sala. Bien aimé, Gédéon azaki cadre na confinement, mais azaki ko fonctionner. Yamba benga ke vaillant héros. Yamba benga ke vaillant héros. Alors, yo si on a confinement tiki na yo, ozo la nation ya makambo. Alors bien aimé, c'était une serpiente de bronze ko sala. Bien aimé, osali nanu. Si ma deuxième partie babi ponga lo sobre una asta za nzete kaka neti nzete a drapeau osali nyoka image ya nyoka e otie yango na nzete otomboli yango. Alléluia, pesanga ma bien. Otomboli yango likolo ya nzete. Et troisième pas babi qualquier quiconque. Alléluia. Quiconque bien babi oyo nyonso babi tekaka ke oyo asambela te bien aimé. Oyo nyonso, lo bana oyo nyonso. Cualquier que fuera mordido y mirara a ella, cualquier nana expliqué le placeau. Bien aimé, nyoka pa ko swa yo oza mondimi, nyoka suyo. Tuna ngandeni, tuna, tuninga. Bien aimé, biso le to bandimi, biso yaki na ba poto avec beaucoup de prières. Ah, poto kota poto. Prière na simabuto no bate bazo bondela. Po ndeko faki ne poto encadrer tukota poto bo bato bambama na mabele. Alléluia. Niyo kaswa biso yo ndeko yo tamsu ozwi to be en mal chance to be en chance ta habiter o biso to zwa ba swa biso na nyoka to bambama na mabele. Heureusement nzambe atia basali na ye babi onyo sakotala bien aimé ekina mukolo mo totala ki ekulusu lo bana na totala ki ekulusu. Alléluia.
Babi oyo nyonso yozo kanzaka nyoka azoswaka bato o bato ka bazoswa te na kati ya bato bazwi maladi na bakufi esa pe na ba serviteur onga azobeta sete ke Nzambe abomba bango na gloire na ye. Alors bien aimé oyo nyonso nyoka koswaye pe akotala alléluia akoconserver vie. Yango tozolobela alléluia mirada sanadora. To dit un regard qui guérisse, un regard guérisseur. Bino ba français. Bien aimé, nyoka, tant que nyoka suyo déjà, venez bandina nous manifester ka muke na obambami te bien aimé. Tant nyoka soka muto mona ki bonzambe no elemba. Oza osambela mingo linga osambela te. Oza yi kolinga makamba nzambe, piété zaki na yo me piété longwe. Piété lingo ba kolinga nzambe na makambo na ye. Lo bakati kolbate ngala linga ka nzambe. Ya ozo mona Nzambe azo faire marcher Eli. Yem tazo marcher ye. Yem tazo pesa ordre na corbeau. Na yebisio corbeau ala nyamo aleki lukoso na ba nyamatu. Po alinga musuni. Mais corbeau azo musuni ake pesa ngo mutu. Alléluia. Tuna ndeko linga musuni Mais musuni azo ba doki no pesa ngo musala, pesa pete. Hein? Alléluia. Ozola nanga pesa ngo na bien. Nazo ba na yo mambo eza sérieux. Corbeau so azui ordre. Et na Bible tout ça deux sortes à corbeau. Ya malamu na ya mabe. Nazo tuna yo. Oza corbeau marqué ni. Alléluia. Pesa amen. Corbeau mabe atika ko sunula mwasi na arche. Ba ibisa ki nokotala ceux qui maeka oui atika mwasi na kati arche. Alléluia. Akenda libela mais corbeau malamu. Tango azaki ordre ki notika musuni akatiki musuni. Alléluia. Et ma ezalaki te moi ba garder Eli ça été ba tindie par veuve ngolo ba moto akufela mobali azasu na charge ya mwana il faut aller sa mwana amile sa ye moko. Alors Eli ba ibisa qui était veuve en kombone nani te ba bi kende kaka. Alors mulima Nzambe la ki se moto azako luka ba koni po asala mwa gâteau abise yaka na noa salela nga gâteau opesinga sima yo abina azane loko teka mwa babi liboso. Alléluia. Et ozo sa nini yo veuve sa repta. Bien aimé, veuve za image ya moto penda ke azo mi zangi sa pote apesa lokumu pa Nzambe. Alors tomoni trois choses mo asali yango et tango asala ki yango o nyonso akotala akozwa lobiko. Hoy el mundo está despreciado aún más el antídoto Jesús, la vacuna que puede remediar la desgracia actual. Nalobi on a lingala. Lelo mukili ezo méprisé oyo eza remède to antidote. Antidote eza kisi oyo ko sunga. Yango eza vaccin. Na isa ko vaccin eza peka virus. Oyo salami pour lutter contre microbes. Alléluia. Et nyoka liboso azaki na microbe. Soki akoti mutu ebomi mutu e oya mibale. Alléluia. Azaki na microbe te mazaki na lobiko. Loba nanga azaki na lobiko. Antidote soki ye otai babika kotala kaka bien aimé. Et on bino mokili lelo ezo desprecier ezo kitisa toujours mépriser oyo eza Yesu Masia o aza vaccin. Oiko bikisa biso na situation oyo. Bien aimé, tozomona ba politicien bazo sala, ba scientiste pe bazo sala. Mais bien aimé, to se confier na bango kaka te. Biso pe toza na mission na biso. Na auto peso déjà ba détail. Que to intercéder réponse eye, to sali di réponse wana, sala nyoka. Zwa nyoka wana, zwa nzete. Bien aimé na auto peso eza musala, ko sala kozwa nzeto telemisa pe kozwa mbala moko otia ye likolo sima mutu atala oyebisa bato soko otali bien aimé biso nde omona mosala ya Moïse azalaki nango t'explique zwa siko Nzambe ayebisi Moïse sala nyoka Moïse asali na ye te ozolandanga asali ne te ata atelemisi nzete otelemisa nini mpo nyoka ngo fo sala ye nani opesa forme. Alléluia. Tango pese forme sima otie likolo yango Yesu yemo tango ayaki apesi biso enseignement omoni yango na Jean chapitre 3 verset 14
na 15 tomeka kokota tokota ta ndambu kwake oza déjà kolemba po yo olembaka. Alors bien aimé tomoni type et tomoni antitype ou antidoto oyo ye moko Jésus ntango ye moko aye. Alors wana kuna ezali kaka ezalaki elilingi nayebisaki yo deja lipa eza lipamboli oyo mpo mokili ebika enioka eza malédiction oyo Jésus akomaki malédiction mpo bakende kulusu. Toke na Jean chapitre 3 nga napesaki yo de 14 tina 21 mais totangaka ata mwa ndambu 14 elobi boye. Jean 3:14 ikomo alléluia lokola Moïse levanto la serpent lokola Moïse atombolaki nyoka na désert. Alléluia alléluia bazoloba te nyoka azalaki na microbe. Alléluia bazoloba nyoka oyo azalaki ka forme nyoka kaka asalaki. Alléluia atombolaki nyoka te oyo aza koswa bato atombolaki nyoka oyo ezalaki type ya Jésus. Bien. Como Moisés levantou la serpiente en el desierto, así es necesario que el Hijo del Hombre sea levantado. Alléluia. Bien-aimé, c'est important, Jésus a élevé. Mais, n'a parti oyo. Pour Jésus a élevé, bien-aimé, biso église, faut peut-être a élevé, ça négo. Mais Jésus a cause à l'élever, te so yo, otomboli ete. A tout ça, Jésus faut à matana croix, à koufa. On nous a Jésus à cause de l'obiko. 15 lobby. Para que todo aquel que en él cree no se pierde mas tenga vida eterna. Et 16, tu as dit que nous avons dit mais il faut qu'on y s'en. Bien aimé, quand nous avons croire, et ça tu tiens espoir, le ban espoir. Tu peux développer un synonyme wana. Qu'on croire les appels qu'on tient et confiance, qu'on tient pe likia, on nous a confié na ye, on nous a confié na Jésus. Jésus faisait élevé, mais Jésus est-ce qu'il a élevé? Alléluia. Nous avons tout na yo église, nous avons mis tout na penga mongo. Est-ce que Jésus a élevé? So Jésus a mataki na croix pour sauver ngana yo. Azaki likolo lié mongo zaki élevé. So Jésus a na niveau nini? Alléluia. Bien aimé yango tozo ba Jésus a na se, lo ba Yesu a na se. Église tozo musala na biso. To tombola Jésus, mais ko tombola Jésus ni ko ba to Jésus tomboli été. So ko yo to za likolo Jésus ba za likolo. Alléluia. Mais ce que vous en avez, Bible na biso na Matthieu chapitre 5. Là c'est à partir verset 13. Hein? Bakato ba bien. Biso tozanda ko tongami likolo ya ngomba. Alléluia, toza référence. Et ce que église le za na niveau likolo te église za na se. Ruine. Ce que église za ruiné, et ça difficile ba toi mi batala l'église. Alléluia. Et le ba toi mota le ngomba secte. Baso tale la ba kini, voir même biso ngomba serviteur. Tokoma otale la ba secte, tokoma otale la ba occultisme, tokoma otale la makamwa ya ba illuminati, tokoma otale ba biloko po musala ngaba linga tambula na jeep, eza malamu, atambula na avion, eza malamu. Tambula na avion penda za lipamuli aso, mais so tambula na avion po o diminuer Jésus. Alléluia. Monde est toujours ezo ganga na ba venin, monde ezo ganga na ba venin serpent. Bien aimé, Jésus passe à l'élever, phobie, église, ils ont la position. Alléluia. Bible en Apocalypse. Ah bien, ce que ça il faut pas dire, il y a beaucoup de chandelier dans le yo. Albite mouinde, albite chandelier. Chandelier, ça y est mon image à Christ. Il y a des fois la fondation pour mouinde za likolo. Bah bien, bah pelisa mouinde, bah tiens mon likolo. Il y a mesa. Nanda pour nous sur le côté nanda ko à ce éclairage. Nanda ko pesa mokili. Bien aimé, pour mokili. Et ça l'éclairer, biso église, photos à l'île, photos à l'icolo. Photos à l'icolo, mouine de peli, et qu'on éclairer. Mais si on a mouine dans on voit mouine de tiens, on a 100 mètres. Dans ma part, mon ancien cornet à l'obaïlo, on a sepelé en ango. Si on a mouine au tiens, on a 100 mètres, on a aussi qui 100 mètres, on a aussi qui 100 mètres. Alléluia. Tout le monde a bandako, belé aussi déjà. Tout le monde a vie et belé à tes obéba. Pour pas que mine dans la mango, tiens, on a 100 mètres. Bien aimé, nazo epso na tongo alelo, soit mwinda na yo tiango likolo, tia yango likolo, et l'ingolo bagaka Jésus aza élevé. Bible mona biso Jésus a lumière ya mukili oyo. Alors, ce qu'on lumière ya mukili oyo, bon bien on a sait. Non, lumière fait ezala éclairé. Alléluia.
yango moni et ça vraiment important yango na tolo banayo hoy el mundo está despreciando aún más el antídoto o la vacuna que puede remediar la desgracia actual. Alors biso tozala vraiment lokola batu. Actes chapitre 4 verset 12. No hay otro nombre en este mundo dado a los hombres que puede sanarle o salvarle. Alors, dans Actes chapitre 4 verset 12, et ça histoire, il y a au fond, on a chapitre 3 Actes. Bible lobi Pierre na Jean bazako ki une église, bakutaki mutu moko azaki makolo elemba, azo senga mbongo. Tant azo senga mbongo, ba bi tozana mbongo te meloko tozana ngo, zwa lobiko au nom de Jésus. Alors, ba bikisiye etant ba bikisi mutu wana, et ça qui vraiment important, mutu azwa lobiko e ba komi ko menacer bango. Alors, il y a un mot dit, Pierre a sauté mi lobiko, et ça n'a combo ya mutu musote. Car so lingo bani kata na Acte chapitre 4 bana on a 9. Basoro ba mutoyo azui santé na combo ya Jésus. Pesa la main. Bien-aimé, on va soit qui na nyoka, yoza na capacité ya représenter Jésus. Mais oza na ye. Ba combo mo ke pesa me libisote otoko bika na samukili, c'est le nom de Jésus. Alléluia. Bien-aimé, vaccin oyo tozana ngo eko sauver biso na mukabele oyo na situation tozana ngo, c'est le nom de Jésus. Pesa nga même malamu bien-aimé. Na Philippiens chapitre 2 verset 2 à 11. Bible lobi c'est un nombre que está sobre todos los nombres. Na Philippiens chapitre 2 verset 2 à 11. Babi kombo moko ezali kolo ya ba kombo nyonso. Ozolandanga kombo moko na Philippiens chapitre 2 verset 2 à 11. Kombo moko ezali kolo ya ba kombo nyonso. Alléluia. Pendant tout le monde, combat Jésus là, répétez là. Combat Jésus là, l'icolo, il y a coronavirus. Et ça fait combo non? Mais ce qu'on combo n'est pas l'icolo, il y a Jésus. Alléluia. Combat Jésus, et ça l'icolo, il y a maladie, il y a cancer, Tibet. Combat Jésus là, wapi l'icolo. Alléluia, ça m'a bien. Combat Jésus là, l'icolo, il y a un docteur des docteurs. Amen. Combat Jésus là, l'icolo, il y a un hôpital. Combat Jésus est l'icolo, il y a pas pareil. Combat Jésus est l'icolo, il y a pas masque. Combat Jésus est l'icolo, il y a pas désinfection tozo pagula. Combat Jésus est wapi l'icolo. Il y a pas besoin l'icolo, il y a au-dessus. Combat Jésus, et Bible continue babi. Ese nombre de Jesús, ese nombre de Jesús se doblará y confesará. Alléluia. Todo los que está babi na komba Jésus batu bako gumba mela pe bako confesser. Bien aimé tobi boso ko gumba mela. Tango ko gumba meli kombo c'est que ça supérieur. Pesa ngamen. Alors bien aimé, nazo na ko présenter au nyoka te azana ba vene mo ka micro na ko présenter nyoka oyo azana lobiko o nyoka ko peso santé. Ba bien na kombo na ye ba genou nyonso ko gumba minoko nyonso ko tatola ke ye azankolo babi na likolo nel cielo en la tierra ibaro la tierra. Alléluia. Bien siko biso zo vivre wa tozo vivre no mabele ni les autres tungisa no mabele oyo nous pepe ba microbe mais ezana kombo moko, c'est le nom de Jésus. Alléluia. Bien aimé ba tozo ba ba principauté o ba renyaka tango ba no principauté bazo diriger monde à ténèbres baza wapi baza en espace bazo diriger bazo tambusa partout mais ba bien le nom de Jésus est au-dessus et na kata sa mabele tout le monde ba pouvoir infernal ba makambo mabe mais le nom de Jésus. Alors bien aimé yango kombo baye ko présenter biso na tongo ya lelo. Como los israélitas tenían que mirar hacia une image désagradable de une serpiente para salvarse au sana. Babi, ndenge tozomona na type que Israël fatalaka ekeko moko boye oyo nioka mutazako swa bango. Ezake loko moko bien aimé. So balakisi soki mutu oyo mutu asalaka mabe, mutu oyo mutu azoloka yo, mutu oyo mutu afrenaka yo. Est-ce que otale pesanga mpenza aloba vérité. Ah! Nandimi to otale mutu azobebisa vi nanga na otale te l'église oyo te l'église oyo dérange nga mais alléluia
bakomi na ndikisaki fotala kaka eloko eza kobebisa yo bien aimé eloko ezaki ya mabe sui yo mais oza na oblige ota bien aimé Jésus kaka oyo ozo néglige Jésus kaka oyo ozo saboter Jésus kaka oyo ozo pesa place c'était na vie na yo Jésus ozo mépriser na tongo lelo babia fotala Jésus yebisa ndeko faut otala Jésus. La humanidad debe mirar a la imagen en el alto de Jesús en la cruz. Bien aimé, humanité, ndenge jalobi fototala image na likolo oya Yesu Masiya. Fototala image wana. Para salvar de nuestros pecados y infección o veneno. Bien aimé, tant que va lisumu, tout va pewa infection tozanango. Tout va venir côté libiso. Pour venir oyo adamik totambulaka yango ekweya bien aimé fototala Jésus efandeko talela Yesu otaleli papa otaleli mama alobi akokufa otaleli mutambongo akufaka otaleli soki bakamaradi no bakokufa mais soki otaleli Yesu elika na nkembo opesanga me ya malamu alleluya tozokonkli koloba boye na Hébreu chapitre 12 verset 1 à 2 babi na biso na verset 2 totalela Yesu. Alléluia. Autant en oyo. Ya on albi la mirada que puede cambiar el curso del mundo y su provenir. Deben su mirar a Cristo. Total a Jésus. Oyo. So total elio. Et tal elio oyo koko changer mukili. Ndenge zo kende na destiné à mukili. Bien aimé. Tout le monde a mukili. Ça n'a sens te. Tout le monde a lobi na psata torobima. Tout le monde a funa ba masque. Oh, pasteur azote na masque na ina liboso. Bazobanga contamination. Bien aimé, tout le monde a na ba masque. Alors tout le monde a et si ko okota faut ba désinfectant. Na moni bazoteka tapi moko na chana ba porte. Soki 30 millions soki combien tapi moko. Siko batambo mtu ba losomba yango. Nyonso eza vanité de vanité. La mirada que puede sanar los humanos y darle un nuevo vigor y fortalecer a ser inmune en los virus satánicos. Dans le bien, regard oyo ekoki kobikisa mukili pepe sabiso makasa sika et comme sabiso vraiment anti venin. Alléluia. Bien aimé Isaac Jésus. Alors, sur total Jésus a voulu permettre biso de changer. Una mirada sanadora. Alors, Psaume 121, je lève mes yeux. Alléluia. Il y a mon invité, on a tongwa lelo. Tombo la misu na yo tala na ngomba esika lobiko eutaki. Jésus asalaki nyonso. Aya kopambo la biso lokola lipa. Akitaki na mabele, mais tozo wela ka kolia ba mapa poli bumwe tonda. Mais molimo na biso tozo ko négliger. Yango Jésus abaki na bango ete. Bo wela ka kolia bilei oyo te bolie bilei oyo bebaka. Abia bo linga kolia bilei oyo umelaka. Oyo nga Jésus na ko pesa bino. Bien aimé, na tongwa lelo Jésus ko pesa yo bilei oyo eumelaka. Oyo umelaka bien aimé. Kotalela batute, kotalela mutute polobi mutabalukaka. Kotalela oyo te polobi mutako changer. Mais Jésus bino atongwa lelo talela ye. Pesa misu na yo pa na ye. Pesa misu no tala Jésus. Levanta tus ojos al Señor, al monte donde viene tu socorro. Bien aimé, Jésus est kolobayete, azaki humilié, azaki maudit, azaki sika na yo. Ye azaki sika na yo, ye asaki masumu takomaki lisumu. Yo, tongam nazaki barabase, Jésus azaki sika na nga. Nga naki makila ya mabe, ezaki impossible makile biksa watu, ezaki important Jésus azaki sika na nga. Bible lobiete, na mapipi na yende tobikisami. Alors bien aimé, nyako yebisa yo, tombola misono tala na ngomba esika lobiko eutaki. Natalina Golgotha, ondeo kolonanga. Bien aimé, azwake sika nanga. Nabila ekulusu nayo, ondeo kolonanga. Natala ekulusu nayo, ondeyo bikisa kinga. Papa nasona lola. Merci. Natongwa lelo. Webi na pswende totala. Totalela yo.
yo nde ozwaki esika na biso biso tozalaki bapesher biso tozalaki bamiyibi tozalaki bato ya ndenge na ndenge me yo ozwaki esika na biso yo oyaki mpo koka kosilisa baposa na biso ozali lipa oyo otaki na lola ekitaki me du jour au jour biso tozoméprise yo tozoloba ete tala lipa oyo ezanga ntina na désert oyo bilei mosusu eza te kaka lipa yango na ntongo lelo tocomprendre yo nde eza lipa na bomoi tolingi nzambe oyo tose repentir na bacomportement na biso papa lokola basali lokola église tondimi bainstruction na yo tolingi nzambe mwinda na biso ezala likolo ya chandelier po ete koklere mokili papa merci yo nde ozalaki modi batiaki yo na nzete ozalaki modi alleluya elelo okomi ya motuya mpo na mokili papa natalisi yo nzambe baoyo nyonso bayoki balandi liloba oyo baoyo nyonso nzambe bacomprendre ke na point oyo il faut kosala nyoka ya ngenga mpe koluka nzete kotombola ye mpo bato bazwa moya kotala soki moïse asalaki nyoka te soki atiaki ye likolo ya perche te nani akoki kotala ye alors vraiment sala biso malamu touche mitema na biso biso nyonso oyo obengi toyeba kokolabore mpe baoyo nyonso oyo baza nanu na bavene ya nyoka meme baoyo baza kotravaille mais avec bavene tochange ya vie totalela yo pambola église na yo pambola mokili na yo nabosani te kotalisa yo mokili mobimba oyo eza ya koningana oyo etondi na venin oyo ezoluka vaccin oyo ezoluka antidote seigneur yo ozala antidote seigneur esika bango bazoluka bavaccin oyo eza makanisi na bango yo yaka kozala vaccin permettre nzambe mokili oyo bareconnaître yo permettre nzambe bapermettre baeglise nzambe ezongela cour nango mpo ete bakokopesa bameillere na bango wi oza nzambe tolingi nzambe yo opesa mitema ya malamu na bamikonzi po bible elobi toute autorité vient de toi ete bapermettre biso nzambe biso mpe tokota na kati ya kotombola yo yo nde vaccin ya malunga oyo oza malamu totiki journal lelo na maboko na yo baoyo nyonso nzambe na moma oyo bazalaki kolanda tika ete lipamboli ekota na ndako na bango baoyo nyonso bazalaki kolanda tika ete nzambe bazwa sens ya vie baoyo nyonso babungaki nzela bayeba ete intervention divine esalamaka mpe na biso olobi ozoluka moto aza na breche mozomona te na ntongo ya lelo eglize na yo ezongi na breche bato no bazongi na breche e merci nzambe mpo na loboko nosemboli mpo na mokili mobimba tika ete nzambe antidote oyo ozali tika ete bato bacomprendre batombola miso na bango esika eglize ekosala batia yo likolo bango mpe bazwa courage ya kotombola miso wi pambola mokili mobimba lokola ange na yo oyo apekisaki bato batika kokontamine mokili biso mpe comme église toyei kopekisa contamination ti ntango yo okosisa kobeta marke na yo na baoyo ya yo seigneur nayebi ete nano bato bazwi marke te olobaki ete suka ekoya ntango liloba ekokoma na suka pambola mokili mobimba e merci na oyo bazokota sikoyo biso bato bimi na kilte oyo bazokota pambola bango na nkombo na yesu lokola moto moko biso nyonso totomboli maboko na biso likolo tolobi kaka victoire au nom de Jésus. Amen. Tobete likolo maboko. Nzamba pambola biso. Bon dimanche à tous.